Avenue Baïna, quartier Nini, quartier Molende, numéro combien? 36. Ok. Combien de mots Maman Annie Aïra. Ok, ok. Merci beaucoup. Oh, maman, je suis comme la naïe. Azome la Nini, Azome la Nini. Amira France, il est intime, non? Pour faire des combats 16 000. Maman, Oyo, Azama, maman, moi, je vois que la moine n'est pas assez mec naïe. Aouti ko bota maternité akimi mwana nde mama fanda wati ko ayobage mama moko ya 72 ans ye mama nazama ko chi akoya mwana kilo nde mama oyo azisha ya koya mwana kilo so nde mama zole ya makasi bino ba nde ko bozomona ba consignons ya mboka boso mama oyo azana hopital mama ngoyi na quartier manenga avenue mandrande numéro 2 nde dozawa na mwana obiso dozopesa mwana ka vaccin référence Gilf. Mama oyo azana passe azoko ta kusoma mwana milikite mine bandeko bosunga mama oyo suki olingi ke bosunga yene loko wena opitra mama ngo ina matente awa blood medical ne toko benga mama fini azana opitale wana ndeto fansi na yawa anta bosunga mwana oyo babandeko atia mama oyo 72 mama zoko kate. Bandeko balandia yo kan télévision na pesi bino mbote na yeli susu auprès de vous na situation oyo bozomona maman bomona ya mokolo amemi mwana oyo na kilo malgré na ndenge nini. Peut-être que na TVT, mais il y a une histoire, il y a bien, peut-être plus tard, mais on peut vraiment faire quelque chose pour aider cette maman. Azolela, lui, il y a moyen. Moi, il y a un dégo, bango moko. A botaki, a sundole li bango moana, a sundole li koko, donc maman ya maman oyu. A sundole koko. Est-ce que c'est a sundole li koko lolo ya moana na deux semaines, a kimi, la fille a kimaki. Nenga kimi atikeli koko ya 72 ans mwana. Koko wana 72 ans ndabota mama obomoni ya memi mwana. Nde tango ye kotala mama na ye akomi wana po bangoni sibana ba telephone te. Tango ye alobi ah mwana wana atikeli kinga yi koko yeyo akusi soki 1 mois soki 2 mois soki 4 mois ba avivre na ngolo anza meme bazole la bana moyen te. Moyen zate ya kobokola bebe oyo bomona kitoko oyo mwana kitoko boye. Moyen kobokola ye zate. Mama sili mayele, yango ndimi ya senga lisungi na bino batobo yuka kamawa. Batobo lingi penza kusunga. Mama lobi ye moku tutani kulia pasi. Mama na ye ya mukolo kutupona mboke le problem. Ada ya nabana wazo boko la napasi. Siko wako za susu charge ya bebe bo yendenge niko somba la France le wana. Bazo kokate. Pema, donc mwente. Pona bayo nyo so bata mite ya malamu. Boko kusunga mama oyo. Oyo nyo so lingi pe ato kene na yeti pa mama ngo. Abengi biso kana numero yuko za la fiche wana. Toke na yeti esika. Bazwa ki kilo et tout ça dans un hôpital on a bisa ki bino na sala ki reportage na mi ki ba kongole hotel na bino babilo ka boyete hotel ma ngam ko bino bolinga ka mais reportage auto sala ki la fois passé na hôpital on a tokena ko bimisa deux personnes na malade ba ka iza ya ndenge na ndenge. C'est vrai qu'il faut qu'on aille molo yango wana de l'autre wana problème à bébé oyo to yebite so ki photo pesa maman au commerce ah ça la capo boko la bébé oyo. Il faut tout ça la ndenge ni donc baka eza ezo ya progressivement boko mona boyo ka pasi eza na mboka oyo boyo semine ko comprendre te mwana yeyo alobi akoko ke boka mwana te akokola la terre oyo ka pasi na motema ake boka mwana yango ye ko senga lisungi bo sunga ya boko la mwana oyo ya bébé anu bébé penza azo senga ba traitement azo senga condition a bien azo senga lia bien tout ça là pour meka kokola. Vraiment, faisons quelque chose. Pour la moindre dame, vous avez 10 dollars, 20 dollars, 5 dollars, 10 000 francs, 5 000 francs. Tout ça, il y a un effort pour tout payer sa maman au moyen.
aye bako récupérer mwana po aboko la epo a okoka kotika mwana bongo en tant que maman azo kate poza na mwana na yete aza mwana ya mwana na yete zo mwana. Donc faites quelque chose vraiment si cela vous touche bosunga bébé oyo azwa mo eloka kolia azwa mo sika malamu akolala pe avanda malamu numéro zali affiché. Merci.